Donc si tel est le cas, opesi mpe mbala moko raison na bato balobi prophète akozala pasteur, akokamba église te, parce que pasteur nde moto azalaka mokambi ya mpate, mais prophète aza kaka ndenge oki koexpliquer, azaka moto azobeta mwa mbela kotalisa bato fondement église. Un prophète normalement ne peut pas conduire une église. Non, là, selon les pensées humaines ya bato. Tant Bible ezoloba: «Allez-y partout dans le monde, faites des gens mes disciples», aprécisaki te que prophète faut kende kaka boye. Et nous travaillons tous pour le corps du Christ. Nde naza boye, na kozala na église, je peux avoir la vision et je peux avoir le mandat. Omoni, bato ebele babosanaka ndeni kozala prophète eza koexclure yo tokamba église, parce que tu as reçu le mandat, tu es un ministre de Dieu. Eloko ya liboso, moi je demanderai kaka au gouvernement congolais, coup de chapeau na Son Excellence Constant Mutamba, abandaki na eloko moko ya bien, korecenser baéglise. Oyebi, ce qui se passe actuellement dans l'église, c'est lié à la pauvreté et à la sécheresse. Vous pensez que soki lelo tokendesi na bamboka oyo to ya chômage ya 96 to 98, yokanisi bato ebele qui se fait homme de Dieu, serviteur, pasteur, prophète, bazwa te ya bakokende baéglise? Mais le dernier prophète de la nation, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Après alobi que bato nyonso, il a donné comme prophète, ministre et apôtre pour l'édification de l'église. Soki ozwi mandat comme ministre de Dieu, c'est pour l'édification des nations. Pour l'édification de l'église. Mais makambo eleka na Iran, prophète des nations, mpo ana ye kodétailler biso yango te. De ntango oloba prophète des nations, directement tu vois les nations. Et puis mpo nini oloba boye? Soki otamboli, balobaka chaque communauté plutôt a sa culture. Même soki ba mindele baka na bacoutume na bango, eza lié na culture na bango. Biso mpe toza na bacoutume na biso, eza lié, et culture na biso eza lié na coutume na biso. Le mal en est, c'est quoi? Nous voulons trop copier les blancs. Omona sikoyo mabe ya mutu mwindo ezalaka nini? Excusez, alingi kocopier mundele, azobosanake mundele oyo azocopier, mundele wana azalaka mpe na banorme na baprincipe, eza lié na coutume na ye. Biso sikoyo, ole mpe to faire respecter bacoutume na biso, tokomi kobafouer bacoutume na biso, tokomi kobimisa ngo kindoki. Nayebi biso eloko moko, papa na nga Gautier, nous les serviteurs de Dieu, on a le pouvoir ya koprotéger bana sur le plan spirituel, mais physique mpe diable akoki koattaquer mwana na santé. Ozo comprendre? Ozoprotéger mwana spirituellement mpo bayiba étoile nete, bayiba ye te, akufa, mais physiquement diable mpe akoki oya aza koattaquer mwana na santé. Yo ozobondela, molimo ezokende te, mais baobetaka mwana na nzoto, mwana malade, mwana malade, mwana malade. Pour ne pas au moins créer badégâts mosusu ezali, il faut protéger bana. Ya les enfants dedans là. Parce que moi je demanderai na l'homme de Dieu, le pasteur Marcelo, biloko eza wana, ekozwa yo eloko moko te. Obundi mpona kozala na biloko nyonso ozala kozalaki nango na mama Blanche. Lorsque la famille se présente mpona kodéclarer babiloko na bango, c'est plus important pour faciliter les choses. Kimia, biso bana Nzambe tolukaka kimia. Bible elobaka: «Rechercher la paix et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur.» Luka kimia, bosila na l'amiable, puis pour ne pas créer des dégâts, topesa lisusu bato oyo bamonaka biso lokola biso nde basantu makasi koleka sujet te. Eza na bacoutume mosusu, soki osali mabe, Nzambe aotelemela. Mais oza mosali na Nzambe. Oza mosali na Nzambe, Nzambe arejetaka, arejeta bato ebele. Eza na babiloko ebele mpo osimi boye, Nzambe arejete à cause de ça. Napesi ka exemple: Nzambe arejeta Saul, akende kotoucher bainterdit mpona remplacer Saul na David à cause ya banini. Respecte kaka makambo ya Nzambe, esala makambo ya Nzambe na ndenge Nzambe azobengela yo. Mon peuple périt faute de connaissance. Bandeko balandi, ekolo na nga bazokufa mpona bozangi boyebi. Yango mission tomipesi mpe na MK, tomema bino na boyebi. Lelo toza na sujet moko par rapport à spiritualité, ezotungisa mitema ya bato, eza kosala mpasi, eza kolelisa bato oyo balobi coutume, est-ce que eza mpenza sorcellerie ou pas? Coutume, place nango ezali nini na spiritualité, na chrétienté na biso? Bienvenue sur votre chaîne MK et Yukani TV. Ici, nous saluons déjà la maman DG Mireille MK, topesi bambote esika ozali. Merci pour l'opportunité opesi biso po toleka awa na MK Eyokani TV na émission Lobisa Bango. Lelo mpenza nazolobisa moko ya basali na Nzambe. Bonjour encore une fois, je salue mon ami, mon frère derrière la caméra, Lionel Chamala. Napesi mbote na confrère na ngai Ngwabiri, papa na Epi Elvis Yanfou. Je salue la force de ma jeunesse, Dorea Masinge de Kasongo Ndoi ya mama. Je salue Jenny Mokango. Maman na Rose, la fille aux lèvres roses. Lionel, soki okoki kofungola mpona yamba mpo na biso cet homme de Dieu, le prophète Nathan Kingombe. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour papa Gauthier Business. Ah, na plaisir eza mpo na nga tokutani na bamoment moko eza au-delà même ya temps to se fixaki, je m'excuse pour ça. Ah, en fait, nous sommes africains et puis tous habitués déjà na ba changement ba programme brusque et ça déjà c'est la coutume tout déjà ekoyelata biso ça cause pas un problème. Voilà, na présenté déjà comme prophète. Prophète, question na nga liboso, prophète aza nani et puis prophétie eza nini? D'abord, je salue le peuple de Dieu à ce moment où baza tellement nombreux en train de nous regarder. Et nasepeli na mutuna oyo makasi, ça va aussi aider na bato ebele ba comprendre qui est d'abord un prophète. D'abord, le mot prophète wana eza na dictionnaire, eza source na wana dictionnaire français. Et question ezali qui est prophète, prophétie mpe eza nini, c'est ça. D'abord, pour définir kaka la définition simple ya prophétie, la prophétie, et pour moi, c'est une information plutôt. Parce que la prophétie elle-même, elle a trois temps. Et vous verrez, na bino ba panzi sango boyebi que tant vous passez, quand vous passez à la télévision, boyaka ko informer. Ou soit bo informaka batu na eloko elekaki, ou eloko ezosalema to na eloko ekoya. De la même façon avec la prophétie a pour but d'abord premièrement, il y a quoi édifier mutu na likambo azo traverser nango, ou soit il y a quoi préparer lele pe mutu nzela peut-être dans le passé. Parce que ezalaka na adage moko balobaka, pour mieux sauter, il faut reculer. Omoni ya de ces prophéties oyo ezalaka eyebisa mutu ozosimba te makambo, ezosimba te, peut-être dans le passé tu as eu à commettre des erreurs et na voix par la voix. Eza mpe kaka révélation yango wana mpe kaka. Ouais, eza kaka, eza banini, ba révélation. Le problème, c'est que différence ezalaka entre révélation na prophétie. Et tant qu'un serviteur de Dieu et ba dictionnaire oyo tozotambola nango etia biso na bambilinga mbilinga. Vous voyez, quand vous adoptez une langue qui n'est pas la vôtre, directement vous aurez des difficultés ya komaniola yango ndenge esengeli. Or soki ezalaki na lingala, omonaka tokoki ozwa ye mosusu sens moko. Révélation eza eloko ebatami, ebombami, eloko ebatami oyo. Te, natuni mpo ndenge ozoloba, peut-être eramene na le passé. Yango kandi baloba apika révélation. Nzambe ntango arevelaka mutu, ntango moto arévélé mutu, c'est au travers la prophétie. Ntango arévélé makambo ebatama, c'est ce qu'on appelle en un mot la prophétie. Arévélé likambo ebatama, akorévélé makambo ezoya lobi, akorévélé eloko esalema lelo, nyonso wana c'est ce qu'on appelle la prophétie. Maintenant, prophète ezali, soki toke na ba Éphésiens chapitre 4, Bible azoloba il a donné aux uns comme apôtres. Le ministère prophétique, c'est parmi le ministère que Jésus a attribué à qui avant son départ. Azaki na bayekoli, il a eu le temps de les encadrer, ataya atei atei apesi malakisi na bango, malakisi na ye mateya ne kati na bango. Ntango ya komokenda, abengi bango nyonso. Il a donné aux uns comme apôtres, prophètes, évangélistes et docteurs et puis pasteurs pour l'édification de l'église. Yango ozomona na kati ya ba ministère, tobengi yango ba ministère, eza ba lotomo, mandat. Na kati ya mandat, chaque serviteur ou chaque ministre, to chaque ministère ezalaka na message précis na eloko ezolanda na lotomo oyo azwi nango. Yango wana ozomona toza na ministère prophétique et puis na prophétie. Yango wana nyonso. Place ya prophète na église eza nini? Bon, prophète na église, d'abord il faut oyeba ke prophète azalaka na mpona fondement ya église. Vous voyez, on ne peut pas marcher sans connaître ba doctrine. Eza lokola prophète aza lokola papa na ndako. Yo oza papa na ndako, mama azojouer lokola rôle ya prophète, parce que papa kotisaka décision, atikelaka mama. Ntango atikela mama, yebisi mama ke bana barespecte, malgré que papa aza wana te, mais mama moto azala na. Vous remarquerez que décision nyonso ya papa, mpo ezwa valeur, mama jouaka na nkombo ya papa. Oyoka bana balamuki na ntongo, bazosakana, ayebisi bango bokende osukola. Bana bateti, bazalaka bao boyo osukola. Soki ekomi na 14 et 15, oyoka mama ayebisi bango boke osukola, papa azoya. Ozomona rôle ya prophète. Prophète aza là pour faire respecter, pour faire voir, pour faire comprendre aux gens qu'est-ce que la doctrine mpe fondement ya église. Donc si tel est le cas, opesi mpe mbala moko raison na bato balobi prophète akozala pasteur, akokamba église te. Te. Parce que pasteur nde moto azalaka mokambi ya mpate, mais prophète aza kaka ndenge oti koexpliquer, aza kaka moto azobeta mwa mbela kotalisa bato fondement église. Donc un prophète normalement ne peut pas conduire une église. Non, là selon les pensées humaines ya bato. Ntango Bible ezoloba: "Allez-y partout dans le monde, faites des gens mes disciples", aprécisaki te ke prophète faut kende kaka boye. Et nous travaillons tous pour le corps du Christ. Nde naza boye, na kozala na église, je peux avoir la vision et je peux avoir le mandat. Omoni, bato ebele babosanaka nde nini? Kozala prophète eza koexclure yo tokamba église, parce que tu as reçu le mandat, tu es un ministre de Dieu, oza wana mpona koconduire église. Soki tozongi na définition normale, soki tokei na baappellation bato balingaka te, ezalaka berger. Parmi bato ebele bamonaka berger loko eza nkombo ya moke. Berger eza mobateli bapa te. En tant qu'un serviteur de Dieu, ministre de Dieu, ozobatela bapa te, en même temps oza koenseigner bango. Eza kaka na baattache oyo Nzambe apesi yo, baresponsabilité mo ya message précis ya ministère ozozwa. Il y a une exclure oki ozala okamba église, tu peux au moins encadrer aussi, oza pe visionnaire ya église, c'est pas un problème. En fait, dans une église? Non, moi je naza na église te, mais je travaille dans une église. Napesi bana ya Miseme mbote. Maintenant toza na berger Michel Ekoko, le visionnaire, aza na Canada, l'apôtre Paul. Te, daddy eza nango appellation, eza papa, mais c'est en anglais. Daddy eza lokwa mutu nyonso, même baenseignant mosusu aotangisa mwana na école, tellement cours eleki elengi, bato babenge daddy. Eza nango appellation, eza titre. Mais ce conflit eza lelo na kati ya l'église, parce que balobi baprophète okoyo obandaki prophète bien, obandi kobundisa ntango obandi opesa esakoli. Bino nde bato bopanzi baéglise ebele, epanzani à cause de prophète, parce que soki makambo ekomo be ozobeta, Nzambe apesi yo pene eloko wana nde balobaka mpena ke esakoli ya solo ozobeta ezokokisama. Okotosa lisusu pasteur te, obibonga mpe naza na eloko ya Nzambe, ndenge ndeko Pichu Mwanza ayebaki otomboloki. Baoreproche bino, babi bino bopanzi baéglise ebele. Bon, eloko ya liboso, moi je demanderai kaka au gouvernement congolais, coup de chapeau na Son Excellence Constant Mutamba, abandaki na eloko moko ya bien, korecenser baéglise. Oyebi, et ce qui se passe actuellement dans l'église, c'est lié à la pauvreté et à la sécheresse. Vous pensez que soki lelo tokende na bamboka oyo to ya chômage ya 96% to 98%, yokanisi bato ebele qui se fait homme de Dieu, serviteur, pasteur, prophète, bazwa temps ya bakokende baéglise? Omona motu nyonso ozalaka, bato ya poto bayebi yango, bato ya poto bazalaka na bakayu, peut-être baserenisaka le dimanche pour prier. Et eloko ezosala bongo badégâts, c'est parce que déjà mutu oyo ozomona, mutu aza prophète mais aza un repère te, il n'a pas un père spirituel. Qui dit un père spirituel, eza mutu oyo okoli na makolo na ye, Nzambe atie grâce ya kodécouvrir eloko eza kati na yo. Il aura le temps de t'encadrer, ya kolakisa chemin boye boye boye, parce que bana Nzambe mpo efe bayebake la prophétie qui ne cadre pas avec la parole de Dieu, c'est pas une prophétie, parce que prophétie ya Nzambe eyaka kopanza te, mais eyaka nde koluka solution. Yo omona moto apesa message mpo asepare, akabola libota, ya plus Dieu dedans là. Or le message précis kutu ya ye moko Yoroshua Mashiach, Jésus-Christ de Nazareth, message mutu atikelaka bato, c'est l'amour. Omoni yango, omoni même Jean Baptiste azalaka na problème ntango ase retrouve na prison, azotinda bayekoli na babi bokotuna: est ce que moto nga na présentaki eza ye wana? Mpo ye na baatendement nde na ando présente, bozela mesi akoya, akosala boye, akoya akosala boye, akosala boye. Akamwe sikoyo, le messie oyo aprésente aye na message ya bolingo: linga monguna na yo, soki moto abeti mbata na droite, pesa gauche. C'est ça le vrai problème. Bana Nzambe, nous avons une obligation de ne pas séparer mais d'apporter l'amour. Eza plus important. Bamessage ya oyo ezoséparer, c'est l'un des problèmes ekomi lokwa baproblème majeur na église, que nous, nous sommes là pour lutter contre ça. Moi, je suis un homme de Dieu, jamais je ne peux au moins oser venir séparer une famille. Fondement nango nayebi te ndenge bandaki, et même quand je travaille pour l'œuvre de Dieu. Bongo soki Nzambe moto apesi yo professeur, bino na libota oyo moto aoboma baninga, moto azo nde balobaka azobloke makambo tu na famille, ndoki ya famille Elvis Yanfo, obeta yango to koloba na bango te mpo na kosauve famille wana? Malgré que nayebi so sikoyo baquestion eza yo, baréponse eza ya ngai. Napesaka petit exemple: nous, nous sommes la RDC, nous sommes combattus par les Rwandais. Est ce que na kati ya Kinshasa Barwandais baa te? Na kati ya Congo Barwandais baa te? Mpwani te tobomi bango? Mpo ani te tobomi bango? Or tocomprendre que mpo tozwa kimia, c'est la diplomatie qui va jouer. Bokozala na famille wana, mais ntango Nzambe alakisi, c'est pour apporter la délivrance et non la séparation. Nzambe, bato babosanaka eloko moko. Omoni, Nzambe nde azalaka wana. Séparation mosusu eyaka noka mpona kokabula. Différence ya division na séparation ezali. Nzambe alingaka séparation te. Et Plutôt division te, mais Nzambe alingaka séparation. Pourquoi séparation? Eza ndeni nakoki okóma mosika no, me nakaboye na yo te. Nous sommes restés en famille. Nayebi ke ya nanga kota baloge, nazwa badisposition moko boye oyo eluka te ke nakota na canal na ye, nazala mwa sacrifié, parce que arme ya makasi ekoki ocontre ndoki eza bolingo. Ndoki ntango aoluka aboma yo na ntongo oyo, osombele lipa, osombeli elamba, okabeli mbongo, olakise bolingo, c'est la plus arme oyo ekoki oneutraliser bandoki. Babiloko ya baséparation wana, ya de méthode oyo moto akoki osala mpona kodiviser famille, kokabola. Là, il faut avoir la sagesse. Moi, je me souviens quand dans la Bible, ezalaki na mokonzi moko, il avait tellement l'argent, il était puissant, David. Ayosalaki ndumba, azwi mwasi ya nani, ya soda na ye, ya Iri, abimi na ye, mwasi aye kose retrouver grosse. Azwi, atindi mwasi, ntango mobali na oti guerre na se ya kwiti wana, parce que biso nyonso toyebi, ezala ozali na voyage, oza na mwasi no, okenda otika mwasi molai, soki oyeba osepela, bozala na ye. Le roi a voulu profiter na occasion wana mpona kosala nini? Ya kokosela mokolo zemi oyo ye moko azalaki propriétaire nango. Atindi mwasi, ça fait deux fois, osentir ke ezosimba te, tia komai na niveau alobake atinde na bataille, place bitumba eza makasi mpo akufa. Mais imaginez maintenant la sagesse ya prophète Nathan. Ayebaki so nayeki directement mpona nayebisi mokonzi osalisali boye, mokonzi aza na nyonso, aosala nini? Il faut avoir la manière et non mpona koya kodiviser. Yango balobaka Molimo Santo azalaka guide na biso, apesaka biso sagesse. Roi Salomo asengaki yango ntango bapesi bokonzi, ayebisi Nzambe: "Epesaka sagesse mpona kodiriger." Pesaka sagesse mpona kodiriger. Napusema moke pembeni na yo, na kati na bino mpe baprophète. Tozocontinue vraiment l'émission na biso. Ya de plus grand et de plus petit, so nakoloba bango moke. Il y a un prophète des nations, prophète des nations, et puis bino nyonso, différence ezali entre bino na Denis Lese par exemple, mpona loba mposa ye aza prophète des nations, oza to kaka prophète. Parce qu'il y a une différence entre bino. Bon, napesi papa na nga Denis Lese mbote, l'homme de ya babengaki pétage. Bon, ngai Ye mpo répéter yango. Te, kasi kombo na ye, mais oni ndenge nini kombo na ye, kasi abengaka Nzambe abanda na mibenga Nzambe bapétage ya bato mito epeta. Ye mpo ibenga Nzambe bapétage. Prophète ya monene na ya moke azalaka te. Nous sommes tous ministres de Dieu, nous sommes tous ministres de Dieu. Français, prophète des nations, yo oza kaka prophète okoloba teke ya moke na Bon, ngai au fait, omoni, une question liée qui est spirituelle nous demande aussi une réponse spirituelle. Wana apôtre Paul depuis Canada moto ayebisa biso. Eza tellement, eza question ya Bible, eza lié na makambo ya prophète. Ngai na ozongi soka na makomi, tokotanga, toza na Matthieu 11. Natamboli na Bible te, mais natanga, naosalela téléphone te, tosalaka bongo. Matthieu 11, chapitre 11, Bible elobi: "Je vous le dis en vérité, parmi ceux qui sont nés de femmes, il n'en a point paru de plus grand que Jean-Baptiste. Cependant, le plus petit dans le royaume de cieux est plus grand que lui." Na 12 elobi: "Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est forcé et ce sont les violents qui s'en emparent." 13 elobi: "Car tous les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean." Ozo comprendre? Jusqu'à Jean. Et si vous voulez comprendre celui qui est Élie et qui wana tokomi na musika te, le plus important message ya mutune elobi: "Car tous les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean." Kobanda depuis mokili ezala ti tokomi na période ya Jean, ezalaki kaka na prophète ya banation, ezalaki kaka Jean, parce que Jésus Christ aye kosilisa mosala. Mais le dernier prophète de la nation, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Après, alobi ke bato nyonso, il a donné comme prophète, ministre et apôtre pour l'édification de l'église. Soko ozwi mandat comme ministre de Dieu, c'est pour l'édification des nations. Pour l'édification de l'église. Mais makambo eleka na Iran, prophète des nations, mpo ana ye kodétailler biso yango te. Ntango oloba prophète des nations, directement tu vois les nations. Toza na baAfghanistan, toza na bamboka mosusu eyebani te, bamboka batonga bamboka wana. Est ce que okozala prophète des nations kaka mpona Bandundu, mpona kaka ya soki Goma? So oza prophète ya nini? Depuis mokili ebanda, dernier prophète des nations, c'est Jésus Christ de Nazareth. Il a travaillé pour l'œuvre humaine oyo ekomema bato na résurrection, na lobiko, na libiko. L'homme de Dieu oyo botia biso na baconfusion, on comprend plus. Nga napesi référence biblique, eh. Donc pour dire que oyo de prophète Denis Lesi aportaka wana aza na tort, aza na raison ozala? Te, bon, nakoki okondamner te, c'est mon aîné spirituel. Te, ndenge opesi biso réponse. Ngai, bon, peut-être. Mo bacommentaire na bino mpe par rapport à la réponse ya prophète te osala. Ezalaka ignorance, je crois que bapapa. Ignorance de la part ya prophète Denis Lesi. Moto akoka na mokili aza te. Même biso, même biso bato tokobota bana quelque part mpe omoni te, oboti mwana, osombi Android, mais mwana no oboti na nsima yebi kosalela Android ke yo. Elingi oloba nini? Mosusu ozalaki makasi na mathématique, mais oboti mwana makasi na littérature, mwana na makasi na maîtrise ya français, pour dire ke moto akoka na mokili aza te. Et tous les jours mokili esalemaka mpona moto ayekolaka. Prophète des nations azalaka te. Biso nyonso tozoprophétiser, nous sommes des prophètes de l'église ya ba etonga, pour l'édification de l'œuvre de Dieu. Non pas pour les nations. Mais nayebi biso toyo osala mosala nini? Jésus Christ déjà tout accompli sur la croix de Golgotha. Mais ye moko agangi na mongongo makasi, ayaki nde koaccompli comme le dernier prophète des nations, c'est Jésus Christ de Nazareth. Voilà, po tokende na deuxième sujet na biso. Olobi nini mpona baprophète bakomo lelo na bawenze? Omona motu moko asangisi bato ebele na wenze, na balabala, azoprophétise yo boye, okosala boye. Un mot par rapport ya makambo ezoleka lelo na société na biso. Bato baza parce que ekomi mpenza ebele makasi. Bato baza koencourage yango, ce sont nos mamans. Ngai, moi, j'ai toujours condamné nos mamans. De la même façon na condamna bamama oyo bakendaka kobetela ba soi-disant bacandidat na baélection maboko. Yo koimagine mama atekaka na wenze, soki aconcentre na wenze ti abima na poko, aganyaka ye mosusu 200 000, mais andimi atiki jour wana, ateki te, aki obetela motu moko apostule mpo bapese 5 000, abomi journée. Ozo imagine place bakotisa bamema raisonnement, pensée ya bato ekoma tellement réduite. Donc koperdre wana, appauvrir mama mpona mokolo wana. Vous pouvez imaginer, omoni Bible ezoloba apporter à la maison de Dieu les offrandes. Omoni soki eza na baendroit oyo offrande ekoki ozala, vous verrez bato wana eza bato bando obenga kala, bato bando otalisa baavenir na banzela. Eza na kombo mo bando obenga. Makiona. Makiona te, eza na mikudi, nayebi te, bavoyant. Bavoyant lelo beza maboko, oza atalisa avenir, bato yango mpe batalisa baavenir. Nazomona. Ozomona déjà moto aza na église d'attachement te, ayo te, atondesi bino na wenza, opesa bino batémoignage moko boye mosusu, bino bomoni kaka na bamasapo, boexpérimente yango te. Mais Bible ezoloba témoignage ya mutu, il faut ozala accompagné na deux to trois personnes mpo ezala ya solo, endimama. Mais moto atondisi bino, bamama andopesa bino jour mosusu, nga nakutana, esalanga mpasi na wenze, nakutana na prophète oyo ozoloba batelemisaka, azopesa mama message, azoyebisa ke mama yaka, mama mokolo, mama na mokolo aya se présenter devant elle, alobi: mama, naomona makolo edérangeaka. Déjà so otali age ya mama wana directement, oza ozala prophète te, ocomprendre ke aza dia na baproblème ya nini. Babengaka ba évidence, c'est vraiment évident. Azoyebisa mama mosusu, ayebisi mama: naomona yo ntango okóma na bapériode nozalaka, boexcuse biso, mosusu barègle douloureuse. Mais c'est tout à fait normal selon la science. Mwasi nyonso soki akomi na bapériode wana, bamisusu mikongo esalaka mpasi, misusu libumu esalaka mpasi. Omonake bamama na biso bazalaka tellement naïve, obapesi bama bango nde baosala badégâts. Et moi, j'ai conseillerais na bamama, eza mpe na baprophète wana bazalaka so asisi oteya, akoti na nzela na wawenza, azoyebisa mama: Nzambe abe opesa dîme. Ekomami nulle part dans la Bible aosenga dîme. Dîme bapesa yango kaka na église d'attachement, place osalaka. Okopesa verset nango? Wana tozongela yango. Bapesaka na église d'attachement. Na église d'attachement, eza très important. Même na Galate, otangi na Galate, omona même so ozongi na balévitique, ntango Nzambe aopesa na ordre, ocomprendre que l'église, Bible ezoloba nini? Apporter. Même Malachi elobi nini? Apporter à la maison de l'Éternel. Malachi 3 10, je crois. Bomema batrésor na bino, bomema babilo na bino. À la maison de l'Éternel. À la maison de l'Éternel. Biso nyonso eza mwa moke so oyebisi la maison de l'Éternel eza nini, ndako ya Nzambe eza nini. C'est ça. Nga na opesaka bamama na nga conseil, bamama te, totamboli mingi na buzoba. On a été tellement manipulé par les hommes de Dieu qui se dit homme de Dieu, mais le moment est venu boyebaka mpe vérité. Vérité ezalaka nango lisumu te. Bible ezolobake c'est la vérité qui affranchit. Vérité kangolaka, epesa motu connaissance de comprendre place ozokende. C'est un peu ça. C'est un peu ça. Merci na baréponse nyonso. Surtout naozela bacommentaire, tozozela vraiment bacommentaire na bino par rapport ya oyo déjà passé. Nazobimisa ba, nayebi ke eza vraiment baenseignement, mais par rapport à dîme, tozonga susu. Eza ko message makasi. Tosala kongo milengele déjà, mais ndenge nanosaki na sommaire na ngai, coutume na Afrique babengi yango sorcellerie. Babengi yango sorcellerie. Coutume eza sorcellerie to okoki kopesa biso signification nini par rapport ya spiritualité to par rapport ya église lelo? Par rapport ya, bon, zala totangaka définition moko boye mokie et puis tozonga. Na Bible to na dictionnaire? Wana na opesa même na dictionnaire, même na Bible mpe todéfinir yango, c'est pas un problème. Tozongi na, mpo eza na bato ebele, mutu na mutu aza na manière nini nakoki. Kolimbola. La coutume, c'est l'ensemble d'usages qui ont une habitude et acquis une force obligatoire. Wana tokende na makolo, olobi coutume na spiritualité. Tandis que la spiritualité, c'est l'ensemble des pratiques liées à l'esprit qui ont une croyance et une force selon celui qui en a la conviction. Wana tokende na makambo ya coutume. Coutume na spiritualité. Coutume, c'est l'ensemble d'usages. Omoni nde ezalaka, eza lokola na ndako na yo. Eza lokola momeseno. Bon, eza eloko moko boye lokola na ndako no nde ozalaka na chaque ntongo, oyebisa bana nyonso. Baesalelo. Ouais, oyebisa bana nyonso avant mutu alefa brosser directement, ça devient une coutume. Mutu nyonso aza na obligation ntango naokola nde papa alobaka déjà a na ndako, avant olia, osala nini? Obrosser. Ekomi mamo nini? Ça devient une coutume. Mais mabe nde ezalaka na bacoutume mosusu, ekomaka na bapratique moko boye. Déjà même na kibomoto, ça demande pas que tu sois chrétien, musulman, ozala moto na croyance moko boye na place ya mabe, parce que balobaka, là où il y a le vrai, il y aura aussi le faux. Il faut oyeba, eza na bacoutume mosusu ekomaka na bandenge ya mabe. Là, nous sommes contre, mais la Bible n'est pas contre la vraie coutume. Lorsque nous parlons de la vraie coutume, la vraie coutume nde Bible reconnaîtraka. Vous verrez même quand déjà tokende na Bible, c'est la spiritualité. Vous verrez même Bible ezoyebisa biso nini? Bible plutôt ereconnaîtraka le mariage oyo eza coutumier. Le mariage coutumier eza papa ntango aobalisa mwana. Eza lokola nga na posa na bala, naye luka papa na posa na bala mwana. Papa soki ayebisi ngai, yelanga shawarma, lokola papa na biso olia shawarma. Lionel Chamala. Lionel Chamala. Vie eza na MK. Ya kosalana te, naomona confort déjà. Nzambe apambola MK, chaîne mobimba akende. Mama DG, oyoki lipamboli. Mama DG, Nzambe asunge. Bainitiative ya boye ezalaka kaka. Ntango aye koluka ngai, nga papa nayebisi: bon, oza mposo obala mwana na ngai, problème te, elanga kaka makasi. Déjà c'est la coutume. Omonaka, c'est pas contre la spiritualité, mais Bible, soki omoni yango, ntango tokomaka na bamaison communale to na baéglise, avant pasteur abénir mariage to avant officier de l'état civil wana a signé mokanda wana mariage, atunaka famille nini: est-ce que la dot a été versée? Déjà la dot, c'est quoi? C'est la coutume, yango wana. Mpona nini mpa na biso awa ekomi mwa mingi dot to coutume eza mpena sorcellerie? Ebandi ndenge nini mpo bato babla traité coutume de sorcellerie? Ouais, yango naota koloba, les gens maintenant confondent la coutume. Omoni, coutume ezo faire respecter ka ba usage normal quoi, normaux plutôt, oyo ekoki osala ke e aboutir na eloko moko, c'est pas la sorcellerie. Et puis mpo nini naoloba boye? Soki otamboli, balobaka chaque communauté plutôt a sa culture. Même soki epa mindele, mindele baka na bacoutume na bango, eza lié na culture na bango. Biso mpe toza na bacoutume na biso, eza lié et culture na biso eza lié na coutume na biso. Le mal en est, c'est quoi? Nous voulons trop copier les blancs. Omona sikoyo mabe ya mutu mwindo ezalaka nini? Excusez, alingi kocopier mundele, azobosanake mundele oyo azocopier, mundele wana azalaka mpe na banorme na baprincipe, eza lié na coutume na ye. Biso sikoyo, ole mpe tofaire respecter bacoutume na biso, tokomi kobafouer bacoutume na biso, tokomi obimisa ngo kindoki. Omoni place mabe ezokóma nde yango wana. Napesi oka exemple, mariage mpo mobala mwana ya bato eza coutume. Même c'est dans la Bible. Tanga histoire ya Jacob. Jacob, Bible elobi ke Jacob aimait Rachel. Il a travaillé pendant 7 ans mpona kosala nini? Mpona kobala Rachel. A travaillé 7 ans, c'était la coutume. Ntango a négocié na Laban, ayebisi Laban que je vais Nzambe ya Jacob. Nzambe ya Jacob arespectaki coutume. Il a travaillé 7 ans, ayebisi Laban que je vais travailler 7 ans. Nous sommes dans le livre de Genèse. Abi je vais travailler 7 ans mpona kosoa nani? Rachel. A travaillé pendant 7 ans jusque yokoma jusqu'à mariage. Mais il s'est fait que selon la coutume, la Encore. petite, ouais, la petite sœur ne peut jamais kobala avant grande sœur. Ozo comprendre? Selon la coutume, coutume ya nini? Ya Israël. Leka koko bala liboso ya mwasi te. Yango wana omoni ete malgré qu'il a travaillé 7 ans pour avoir Rachel, et à fin de compte, ayolamuka na ntongo, ole bapesa Rachel, bapesaki Léa. Il était obligé de travailler encore 7 ans. Donc ya korespecter coutume. Ya korespecter coutume mpona azwa Léa. Et plutôt azwa Rachel. Ezalaki coutume. Oyebisanga place wana kindoki eza? Kindoki eza te. Kindoki ekomaka ntango bandoki mpe baprofitaka. Attention, et ya de ce coutume mpe bandoki baya koprofite nango na nsima. Nga, moi, j'ai toujours salué coutume ya bandeko na mise. Bible etikala jamais oyebisa mobali soyez soumis, mais moi, Bible eyebisa mwasi soyez soumise à vos maris. Ya mobali, aime ta femme. Et loi yango wana kaka mobali linga, mais mwasi il faut dépendre kaka na yo. Na se ya dépendance nanga, moto nyonso oyo azalaka na se ya mutu, oza na pouvoir ya osani ya oloke na maloba no. Yango te mwana, soki mwana oyoka te, so olakeli mwana mabe, mabe ekokomela ye. De la même façon, okosala ve liboso ya Nzambe. Nauti obala mwasi na ngai na mbongo nafuti, akomi ya ngai. Nzambe, natiki ye na maboko na yo. Oyo nyonso akoya na nzela na ye, to soki le jour akozwa, parce que liboso na yo tosalaki ve, tobaki, tojuraki fidélité jusqu'à la mort. Soki akomeka kosala boye, Nzambe, yo moko okutana na nzela. Sikoyo Nzambe, ntango osali ve, Nzambe azalaka na nsima maloba basali mpo akokisa yango. Sikoyo oza na mwasi na ndako ya libala, boza no bien, mwasi akwei na infidélité. Soki Nzambe afrappe, n'est-ce pas que Nzambe mpe ayo travailler kaka? Wana sikoyo Chibau na kati ya bonzambe. Na kati ya bonzambe. Wana Chibau na kati ya bonzambe. Chibau na kati ya bonzambe. Voilà, mais lelo bazoreproche bino, balobi bapasteur, balhomme de Dieu, baprophète, bolingi kutu bozocréer baproblème ebele autour ya badot, autour ya bacoutume. Cas échéant, lelo oyo toza nango makelele makasi ya pasteur Marcelo Dunas. Mwasi akufi depuis un moment, mais famille ya mwasi bazolela, bazotungisa, balobi aboyi kopesa biloko ya mwana na bango. En principe mpe nde toke par rapport ya bacoutume na banini awa, faut-il akanga yango, faut-il alibérer biloko wana na famille ya mwasi? Bon, moi, en fait, tolobaka lisolo. D'abord, je salue l'homme de Dieu, le pasteur Marcelo, et puis toute l'église ya Compassion. La Compassion. Ouais, une grande église qui est l'homme de Dieu akambaka. Moi, en fait, omoni, balobaka, la nature elle-même ne vous enseigne pas. Et il y a de ces moments où il y a des temps où tokoki ozala kaka otelemi, faire face te, parce que koluka voulant trop gagner, on risque de tout perdre. Nde balobaka, omoni, eza na bamakambo mosusu, tu peux faciliter la tâche. Moi, je me suis toujours demandé, déjà biso nyonso toyebi, eza kaka nde toloba, c'est la coutume. Mwasi akufi, mwasi azalaki lié na yo. Ntango mwasi akufi, déjà ke baprésence ya bahomme de Dieu bayaka, je crois basambelaka mpe mpo na bango na bana. Balongolaki alliance. Avant balever corps. Oui, avant balever corps, alliance ezalaki lokola elembo ezalaki kosangisa. Oyo eliaki bango. Oyo eliaki bango. Bible ezolobake mwasi soki aza na bomoi, azalaka lié na ya mobali. Soki aza esusu te, akufi, akomi délié, akomi na bamakambo na ye. Et de la même façon, alliance wana ekotaki parce que dot ezalaki versé, mpo soki dot ezalaki versé te, alliance elingi ekota te. Mpo na kolobaki ye, ntango oki obala, elembo wana ki opesaki mbongo mpo mwasi azalaki akoma ya yo, balatisi yo ano, ezolakisaki ofutaki mbongo nyonso. Quand la femme n'est pas là, n'est plus là, et pour faciliter les choses, il faut ozwaka biloko ozongisi. Kindoki eza wana na kati te. Pourquoi nabi kindoki eza wana na kati te? Kindoki siko ekomaka wapi? Omoni, déjà la famille eperdre déjà ndeko na bango, ya perdre mwasi mpe mama bana na ye. Sikoyo eyaka kobotisa baraisonnement, bapensée mosusu etindaka motu na motu akende oluka na mozindo toyeba nde nini ndeko na biso akufaki, parce que ntango baomonake nde nini moye moto akufi, esalemaka nango, basala Nzambe nyonso basalaka pour éviter des problèmes. Azwi biloko, eza na babiloko mosusu. Topesa exemple lokola basous-vêtement, ata biloko yango bombike, bana baolata biloko ya mama bango, eza ya bana. Est ce que bana ni Ndenge na ya wana na déclaration na tokende wana, ndenge na toya na place oyo, ntango balongoli alliance, elingi olobaki bakaboli bino na nzoto mpe na molimo. Mpe na molimo. Sikoyo atiki biloko to par bilamba. Bilamba wana, ntango eza nano na kati ya ndako to na kati ya chambre, est ce que eza mpe kovandisa par rapport à spiritualité bomoto na ye na kati ya ndako te? Bon, tokende na spiritualité te directement. L'homme de Dieu mpe akoma lié na bakanisi, même na réflexion. Biso nyonso toyebi, ovandi ntango molai wana, eza nao makambo ya spiritualité te. Toki kaka na kibomoto boye, ovanda ntango molai na mwasi na yo, bomesana, mwasi aza lisusu, akufi. Kozala mosusu te, ezalaka ye mosusu aza na voyage, mais oyo yo moko oyebiki eza akufi. Ntango ozwi biloko notiki, omoi ta chaque fois soki ozongi, obanda ozalaka dépression na bamakambo. Ntango obalusa elongi na miroir, otali, bomoni foto ya mwasi, omoni bilamba mwasi na yo, oza ndeni mentalement? Tozala nano, tokota nano na spiritualité te. Yango omoni, ntango basalaka service ya kokabola, ntango bazodélier mutu directement, bazokabola spirituellement, physiquement. Qui veut dire physiquement, biloko nyonso ezalaki kosangisa, ezalaki kolier yo na ye directement, il faut sala nini? Okabwana nango. Ah, donc olingi oloba, donc ndenge olongoli alliance, donc olongola mpe nyonso oyo ya ye. Mais okomi na vie mosusu, okomi osala, okomi na, supposons que ya boyi nde bamakambo ezolobama na baréseaux sociaux, Nzambe asungi pasteur na biso azwi mwasi mosusu, tosouhaite te, azwi mwasi wana mosusu, abali ye, biloko wana bombaka, parce que je ne pense pas que bana wana bazwa biloko nyonso nde naolobaka, biloko nyonso ya mama na bango. Tu obali mwasi mosusu, mwasi wana pakufi, obombi esu biloko wana, okomi omoni te que tu commences à te créer des problèmes inutilement. Et puis ezopesa mpe. Ozo pousser pe famille ya mwasi na ba réflexion moko boye ya mabe, bando raisonner elo nini. Mais cette déclaration là en public na chair que biloko ya mwasi na nga eza mpona bana na nga. Biloko nini eza mpona bana? Il faut tolobaka, toza na babien oyo toconstruire, peut-être babien ezomonana palpable, moto akosimba lokwa. Donc mpona oloba na korépondre déjà na famille ya mwasi ke bozela kutu kozwa eloko moko te, bobosana. Bon, peut-être nayebi te soki baza na ba problème mosusu eza na cc, babiloko lokwa bahéritage. Là, moi, je ne suis pas. Te, tokeka par rapport à bafe. Ya bafe wana. Ndenge esalemaka normalement. Nde esalemaka normalement. Après liwa ya l'un. Babiloko lokwa babilamba, babiloko mosusu ezalaka tellement na intimité makasi, bandeko nde baya kozwa comme symbole, baye bakaboli, balongoli, bakaboli, parce que basous-vêtement, bana baolata yango te. Nous sommes Africains, nous sommes Bantu, baolata yango te. Babiloko lokwa eza lokwa toke na babien lokwa bandako, là c'est tout à fait normal ekozala ya bana. Mais loi mpe ezali, mobeko mpe ezali, famille mpe ntango eye edéclare, bazalaka na bapourcentage na bango wana. So tokika na mibeko yango, to bomoni même coutume oyo, même mibeko ya leta etambolaka mpe, nini, Bible mpe etambola na mibeko ya leta. Yesu ye moko azoloba yaka isala ya isala, ya Nzambe ya Nzambe. To respecter oyo ezali normal pour ne pas créer des animaux, pour ne pas créer des sujets epa bato na baréseaux sociaux. Tolukaka te tokréaka babase, tolukaka nde tosila na makambo mpo ya les enfants. Il faut protéger bana. Nayebi biso eloko moko, papa na nga Gautier, nous les serviteurs de Dieu, on a le pouvoir ya protéger bana sur le plan spirituel, mais physique mpe diable akoki koattaquer mwana na santé. Ozo comprendre? Ozoprotéger mwana spirituellement mpo bayiba étoile nete, bayiba ye te akufa, mais physiquement diable mpe akoki oyo aza koattaquer mwana na santé. Yo ozobondela, molimo ezokende te, mais baobetaka mwana na nzoto, mwana malade, mwana malade, mwana malade. Pour ne pas au moins créer badégâts mosusu ezali, il faut protéger bana. Il y a les enfants dedans là. Pasteur, moi je demanderai na l'homme de Dieu, le pasteur Marcelo, biloko eza wana, ekozwa yo eloko moko te. Obundi mpona kozala na biloko nyonso ozala bozalaki na wana mama Blanche. Lorsque la famille se présente mpona kodéclarer babiloko na bango, c'est plus important pour faciliter les choses. Kimia, biso bana Nzambe tolukaka kimia. Bible elobaka: "Rechercher la paix et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur." Luka kimia, bosila na l'amiable, puis pour ne pas créer des dégâts, topesa lisusu bato oyo bamonaka biso lokola biso nde basantu makasi koleka sujet te. Voilà, topesa bango sujet te, mais question pene ezali ya mama DG ya la légende de télévision, Bobet Imboyo. Likambo eyali, est ce que ces refus là ekoki komema baconséquence, ezala na ye, na mosala ya pasteur, na famille na ye, to mpo ndenge okuti oloba eloko moko, olobi bango mpe bakoloba tokende koluka sikoyo na ndenge ya bozindo? Baconséquence nango ekoki kozala? Oui, baconséquence ezali, baconséquence ekoki kozala. Sur le plan spirituel, na santé, na mosala. Eloko na toloba, sans oublier que eza côté spirituel nde dominaka physique, il faut oyeba yango. Et en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Nyonso ebandaka nano na butu. Toyebi famille ya mama Blanche nyonso tu te. Na kati ya famille nyonso, ndoki azangaka te. Aza Moluba, mama Blanche aza Moluba, je crois. Oui, aza Moluba. Azali Moluba mpo aza lisusu te. Et je pense que biso nyonso toyebi na bafamille nyonso tobimeli mwana. Nayebi si yo ke acomprendre makambo ya Nzambe autrement. Naota koloba na début ya émission ke nous connaissons en partie. Place okozala makasi, ngai na okozala faible. Place ngai nakozala makasi, okozala faible. Place ngai naomona lokwa na koka yango omoni. C'est la raison pour laquelle même bakonza mboka bazalaka na baconseiller. Et problème ekóma lelo epa basala ya Nzambe, tozalaka na problème moko na généraliser, parce que moi aussi je suis serviteur. Tozalaka na problème moko, tokanisa so totelemi na chair, tokómi na connaissance koleka bato nyonso bavandi na kati ya ban. Eza na bato mosusu baa na kati ya église, aa na connaissance mpe koleka o pasteur, mais azwi nde mandat na te ya kotelema liboso ya bana Nzambe po ateya. Mais il faut arrivaka mpe comprendre que connaissance oyo naza nango, mondimi mpe akolekaka na connaissance. Place naomona lokwa ya bulu yeke, ezali basusu mpe bakoyede ngai, pour ne pas créer babase inutile. Nayebi te soki pasteur azosala yango mpona babase. Moi personnellement, je suis contre cela. Il faut to respecter bacoutume oyo eza na ndenge ya mabe te. Coutume nyonso, je le répète ici, coutume nyonso eza kindoki te. Ya de ces coutumes oyo soki esepelisi Nzambe te, Nzambe atournaka mutu na ye. Combien de fois esalami na Israël? Nzambe se détourna contre bana Israël parce que baki otouche bainterdit, bakoki osala babiloko wana selon la coutume, bakoki osala te. Eza na bacoutume mosusu, soki osali mabe, Nzambe aotelemela. Mais oza mosali na Nzambe. Oza mosali na Nzambe, Nzambe arejeta bato ebele. Et eza na babiloko ebele mpo osimi boye, Nzambe arejeter à cause de ça. Napesi ka exemple, Nzambe arejeter Saoul, akendaki kotoucher bainterdit mpona remplacer Saoul na David à cause ya banini. Respecte ka makambo ya Nzambe, esala makambo ya Nzambe na ndenge Nzambe azobengela yo. Je ne pense pas que Nzambe oyo abengi yo akoki ondima ocréaka kaka baconflit inutile esika ewuti, parce que déjà message clair, Nzambe c'est l'amour, c'est baza na kimia na bolingo, bana baza na kati, aprotéger bana. Aprotéger bana. Mais na vraiment dernière question, mpo nayebi ke télévision ya ngonga, et puis nakangi yo mwa ngonga moke. Otio bamambo ya chair awa, mais lelo cette pratique là ya basali na Nzambe ebele ya koutiliser chair mpona kobwaka bambwakela, mpona korépondre peut-être motu moko baza nde na baproblème, notamment cas échéant ya pasteur Marcelo, tomoni awa azoloba même na bandeko na ye ke soki nakufi, oyo akozwa biloko na nga, ngai nakobimela bino. Moni azoba déjà nakobimela bino, eza lokwa mwa nécromancie te, akosala nécromancie. Et puis biloko na nga ezali ya bana na ngai. Ba cette pratique là ya koutiliser chair mpona korépondre bato to mpona kotuka bato. Bapratique wana ekomi perpétuelle, eh? Et ce sont des pratiques, moi j'ai toujours condamné. Soki sa babiloko wana nyonso baozongo epa bandeko na biso ya bakabale, babiloko ya bakabale wana, bamemi badoctrine moko boye oyo tokoli nango te, oyo Bible ezoloba, apôtre Paul azoloba ke soki eza na motei moko aye alobeli bino makambo ekomami na Bible te, esani bondima yango te directement. Il faut to comprendre que ata euti ata oti likolo, ata ange auti akiti na se, ayoyebisa bino soki ekomami, un ange. Bondima yango te. Mais baange wana baza na, ce sont les serviteurs de Dieu. Toomona baosala bamakambo ekomama nulle part na Bible. Est ce que omona na Bible tomona Pierre, omona motu moko atelemi na chair, asali komwa Nzambe na place oyo komwa Nzambe ezotangama, akotisa bamakambo eza bafutilité? Et ce sont des pratiques oyo bao tozwa yango, basource nango eza babilo ya bakabali. Yango ozomona parmi kaka basali ya Nzambe yango ebele baa baguerre, ebele bakomi na bapratique moko boye eza ya bien te, bakomi omema. Na kati ya se na Nzambe. Baza ebele na kati, baza, ils sont tellement nombreux. Na kati ya abomination. On n'est pas là pour citer les banom na bango, mais toyebi déjà mpe baza ebele. Et lelo actuellement ce sont bapratique na bango bazozwa, parce que so olandi message clé ya kabale ezala ni faire le contraire na makambo Bible oloba, yango nde okóma puissant. Yango omona ke bazozwa même bausage, et là nous sommes dans le livre des Romains, bazozwa bausage naturel oyo eza ya mwasi, bachange yango na usage contraire, parce que Bible na Romain ezoloba ke bakozala frappé à cause ya badétournement ya bausage naturel ya mwasi, oyo place makambo ekoki osalela rapport sexuel ekosala, bachange, bakoma ozwela ndenge mosusu. So tozongi su na Lévitique chapitre 16, je crois, Bible ezoloba nini? Nzambe aza contre mobali oyo azobima na ndeko nde mobali, oyo moto azobima na nyama. Or actuellement Lévitique 19, hein? Ouais, tokoki ota Lévitique 18 22 soki temps eza te, tokokaki kotanga. Bato na bandako bakotanga Lévitique 18 22, ocomprendre que ce sont les mêmes personnes lelo bakomi koya na bamessage nyonso. Olandi bamessage ya bapasteur nyonso wana, omona basuyaka bachair na babuzoba na bachair, baka na bamessage moko kode, omona bamessage ekotisaka mutu mbilinga mbilinga. Or le moment oyo toza nango, les hommes de Dieu devaient déjà prêcher la venue du Christ. Tokomi na temps nini? Toa deya 23h59. Bible elobi nini na mokanda ya Matthieu chapitre 24 verset 32? So bazwi bakoti na kati, bacomprendre que temps oyo toza nango, c'est le temps oyo il faut oteya, opréparer bana na Nzambe na enlèvement, nous croyons na Jésus Christ, na retour na ye. Or bango bakomi koya siko kobebisa chair na bamakambo oyo ekoki koleka te na chair. Or Nzambe aza deya na contre babiloko wana. Y aura ces hommes de Dieu oyo bazala frappé kala mingi te. Nzambe akobeta basala Nzambe ebele, baka basala Nzambe ebele te, baza bato ebele oyo baza na célébrité, y compris le musicien prophète, musicien chrétien, bango nyonso bakotisi mbilinga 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 buli yeke na makambo ya Nzambe, bakoma osuye chair. Ça fait tellement mal. Nzambe nga losambo na nga ezaka Nzambe alimbisa bango. Losambo yango wana, Nzambe alimbisa bango. Biso mpe tomarteleka sur ça, miséricorde ya Nzambe ekita likolo na bango. L'homme de Dieu, prophète Nathan Kingombe, outi oleka na plateau na biso ya MK, na émission na biso Lobisa Bango. Nini bato bakoki koretenir na passage na yo, ne fût-ce que mpona émission ya lelo? Nasepeli na émission ya lelo, mais avant na clôturer, na osenga na bandeko ya MK, tokoki koleka boye te sans pourtant totanga ata kaka mwa verset moko boye mpona koéveiller conscience ya bato, parce que nous, nous sommes une église de réveil. Toaccorde yango. Et avant de clôturer, Bible ezoloba dans le livre de Matthieu chapitre 24 verset 32: Instruisez-vous par une comparaison tirée du figuier. Dès que ses branches deviennent tendres et que le feuille pousse, vous connaissez que l'été est proche. De même, quand vous verrez toutes ces choses, sachez que le Fils de l'homme est proche à la porte. Je vous le dis en vérité, cette génération ne passera point que tout cela arrive. Nalingi naloba nini mpona bana na Nzambe? Naza kaka koéveiller conscience na bino. To se laisser lisusu te na badistraction ezolekama mikolo epa basali ya Nzambe na baréseaux sociaux. Biso topréparer déjà enlèvement, rencontre na biso na Christ. Bible elobi to s'instruire na figuier. Na Bible mobimba, ntango Bible elobelaka figuier, et c'est l'image de l'Israël. Bible ezoloba: instruisez-vous par une comparaison tirée du figuier. Vous verrez que Israël, c'est depuis 1948 kakoma état indépendant. Depuis Israël esalema, azala toujours dépendant, nous dépendre na bato. Depuis 1948 nde ONU eyaka déclaré comme un état indépendant. Tant Bible elobi: cette génération ne passera point avant que makambo wana ekoma. Avant que makambo wana ekoma, Bible andolobela génération ya bana Israël, parce que figuier oyo eza en désordre, c'est l'Israël. Bible elobi: de lors que bomona babranche nango ekomi esika moko, boyeba ke l'été est proche. Cette génération ekoleka te. Eza génération ya 1948 de 2048. Génération esalaka siècle moko. So tozwi de 1948 à 2048, eza deya génération moko, eza génération Israël. Bobosana ke Israël oyo tozomona lelo, Israël, Nzambe atikala jamais kopambola Israël libanda Israël. De Genèse à Apocalypse, so tangi, Nzambe apambolaka Israël na kati ya Israël. So Nzambe wana mposa asalela Israël, ata azalaki na bowumbu, Nzambe atindaka mutu moko, atindaka Samson, atinda Moïse, azongisa bango mpo bazala béni. So depuis 1948, Israël azala déjà na kati ya mboka na, et puis azala reconnu comme un état indépendant. Yango omona Israël oyo tomonaka kaka eza entouré na 16 pays, mais bakokaka kolonga Israël te. Par là, vous allez comprendre que Nzambe atraitaka na Israël non sur le plan spirituel, mais sur le plan politique avec les États-Unis. Mboka nyonso ayaka mpona kosimba Israël, mboka na mokie, omonaka États-Unis asali na bimi. To se préparer, tolonga na distraction. Lelo ntango toyoka baguerre, tout à l'heure naotaki avant tomata na émission, natali baIsraël bao tozala lisusu frappé na Iran. Et soko comprendre que C'est depuis lobi, hein? Ouais, on comprendre que sur le plan prophétique, Israël oyo bakoka kolonga ete tous ces pays wana ozomona wana oyo eza bapays asiatique oyo ezalaka entouré na Israël, parce que Israël na Europe atalana na Russie, lelo bakokaka kolongo te à cause ya États-Unis. Déjà Nzambe abandi déjà kozongisa, azopréparer mboka oyo ecombattre États-Unis, c'est la Russie. Nde na lelo tokende, les États-Unis akoperdre sur le plan économique. Ntango aperdre sur le plan économique, esalaka aretirer bamain forte na ye oyo asungaka bapays ebele tel que Israël. Wana ozolamisa prophétie déjà. Wana c'est la Bible, c'est l'Apocalypse. Prophète Daniel balobi, on a 70 livres à Daniel. Sur le plan politique, on comprendre que États-Unis déjà, soko olandi lelo, même soki toa na œil prophétique to na révélation, on comprendre qu'avec Donald Trump, akomi ko se retirer na bapays ebele, akomi okata bacollaboration na bapays ebele, azopréparer déjà sur le plan économique. À côté déjà, mopanzi ne ya la Chine. Chine aza sur le plan économique aza tellement très élevé. Même na kati ya Washington, même na Maison Blanche, m soki okokuta tasi bakomi made in Chine. Comprendre que sur le plan économique déjà, eza na mboka moko ebandi déjà koégaler États-Unis. Par là, États-Unis osala nini? Comprendre que il dépense trop na makambo etali sécurité ya bamboka mosusu. Donald Trump andeki kolobela yango, ekosalaka baarrêter banégociation, bamain forte na bango bayedaka tel que Israël. C'est alors que Israël akozala sikoyo frappé na Iran te, akozala frappé na Palestine, parce que Israël bazalaka na conquête ya Jérusalem. Selon l'Israël, Jérusalem ezalaka capitale na bango, parce que bango nde baa bana ndako, badescendant ya Isaac. Palestine baa badescendant ya Ismaël. Or Ismaël, bapalestine badestinaka Jérusalem parce que balobi eza mabele bango bahérité mpo baza bana liboso. Mais ce que tozongi na Bible, selon la prophétie, on comprend que la Jérusalem, et il faut qu'il n'ait pas Isaac, parce que Isaac qui était le fils de la promesse. Omoni conquête na bango ezalaka Nzambe tellement qu'il est bon, malgré que Palestine atakaka, ebetaka, ebundaka, akendaka koneutraliser, même kodétruire même na temple ya Salomo. Ntango badétruire yango na baguerre, bakendaka kotonga mosquée monene na makasi ya mokili ezala na Palestine. Et puis quelque temps, après 40 années plus tard, bayo comprendre que place mosquée etongamaki ezalaki place temple ezalaka te. Wana déjà eza miracle ya Nzambe. Or sikoyo bitumba bango bawelelaka eza Jérusalem. Donald Trump aussi, par la révélation, ayaka reconnaître comme Jérusalem le roi capitale ya nani? Israël. Mais ti lelo ezalaka Tel Aviv. Bitumba na bango ezalaka na. À ce moment, okomona sikoyo Israël akozala attaqué. Par bapays asiatique wana, Palestine, Iran, baChine, baCorée nyonso wana bakoattaquer Israël. Moyen main forte ya lisusu ya États-Unis ezala te, parce que États-Unis ocomprendre que sur le plan économique na lisusu likolo te, faut nasala na sécuriser mpe mabele na nga. Israël akoluka akima sikoyo na Europe. Na Europe akozala esu frappé par la Russie. Sikoyo place esala nga mpasi, mpo namonaki papa na biso moko journaliste alataka banzambala ya chaîne moko, azalaki na Israel, akendaki kolela na mur ya Lamentation. Alela makambo yo olela na mur ya Lamentation na Israel, Nzambe azalaka te na minute oyo. Olela ndeni bato baascenseur, olela na mur ya Lamentation eza Israel. Ntango bazala frappé par l'Europe, Europe, Asie ekofrappe bango, Israel aozala frappé na côté Europe par la Russie. Ntango ozobenga déjà par rapport à Kende déjà na Troisième Guerre mondiale awa, guerre ya Armageddon, tokokende déjà. Aozala frappé na Europe par la Russie. À ce moment là Europe ekozala le devant par la Russie. Vatican mpe akoluka aintervenir mpo asécuriser, parce que Russie akozwa lisusu bapays ebele. De la même façon Adolf Hitler alukaka azwa possession ya baplusieurs pays, nde mpe Russie aluka azwa possession ya plusieurs. Mais sikoyo à ce moment là Vatican moto etelema. Russie toomona abombarde Vatican. Bana Nzambe, naza koéveiller conscience na bino. Tolonga na badistraction, tolonga na bamessage ya reçoit les mariages, reçoit les enfants, okovoyage, okozwa visa. Visa ezala nango caché. Soki ose concentre, respecte badocument, baopesa document na yo wana, visa epesi yo laisser aller, obanda voyager partout. Le plus important na vie, bien aimé, c'est le royaume de Dieu. Lelo so okufi, okende wapi? Molimo no ekende wapi? Tolongola nanu kabelo, tolongola nanu soki boye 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 nyonso wana, toprépare lobi na biso. Teya bana na ndako, lakisa bana ka nzela moko eza bolingo, bapratike bolingo. Moto azangi bolingo amona lola te. Napesi merci na chaîne MK et puis papa Gautier. Bamessage ezalaki tellement ebele ya koloba, surtout bamakambo ya baIsrael oyo eza tellement ebele. Et puis je pense que tokozonga lisusu na bokasi ya DG, mama na biso. MK. Mama MK. Tokozonga lisusu. Bato tu balandi biso, nayebi te so nakopesa mpe bambote nde ezalaka. Bato tu balandi biso, napesi bambote pasteur na yo te. L'apôtre Paul Kingombe. Na mama pasteur. Te, mama pasteur azalaka te, mama nde mama. Ah, mama. Mama pasteur azalaka te, c'est son homme qui a réussi l'appel. Ebo akomi mama pasteur ndeni mama. Ozolukilanga basujet. Kasi mama pasteur azalaka te, mwasa ministère mpe azalaka te. Napesi l'apôtre Sujet mosusu opesi. Napesi l'apôtre Paul Kingombe depuis Canada, Ottawa, bambote ebele, ainsi que à mon pasteur oyo aza responsable actuel, le pasteur Michel Ekoko, prophète Eric Ngoingoma. Napesi l'église Corps du Christ nyonso, bana Nzambe, et puis papa na nga Elvis Mbape de la presse wana ekozanga te, et puis papa Gautier oyo mpe. Napesi mpe libota na ngai mobimba, ainsi que à mon épouse Alfi Bangala. Nzambe abatela, Nzambe abomba biso, apesa biso makasi lisusu tolamukaka ntongo, midi, pokwa. Na suki wana. Voilà, toujours rappelé na biso encore une fois, merci l'homme de Dieu. Nous avons été bénis. Merci. Na passage, le plaisir est partagé. Merci na plateau na biso. Toujours rappeler biso kaka que nous sommes une chaîne événementielle, c'est-à-dire que soki oza na baévénement na yo, oza na mariage, oza na récré ya badende baloba 40 jours, oza na anniversaire na yo, événement na yo kaka olingi etikala inoubliable, obengi biso kaka. Toza na bamatériel na biso, toza na ingénieur na biso, toza na Lionel Messi akosalela mosala ya kitoko, okogarde yango vraiment lokola nini moko inoubliable. Komanke te kocontacte biso. Encore une fois, merci pour la fidélité na bino. Émission lelo ezalaki mpona tobakisa boyebi ndenge le maître kolo ya mokili alobi: au-delà de la foi, tobakisa mpe connaissance. Biso na bino nde tokutani au prochain numéro.